Bandeko na nga, boyebisanga na bacommentaire so boza d'accord ou pas. Kala mingi te, nalandaki interview ya Whitney Houston face à comparaison na ye autrefois bazosala ye na Mariah Carey. Mais en tant que sage, en tant que mature, Whitney Houston alobi Mariah Carey aza dandi, ayembaka kitoko, aza na voix moko excellente, mais ngai naza Whitney, ye aza Mariah, tozali deux personnes différentes. Bajournaliste oyo balingai bapose baquestion bakati, donc bacomprendre que moto oyo aza sage, moto oyo tokozwa ye te. Donc avalorize ndeko na ye, avalorize moninga na ye mwasi. Et moi, je trouve que dommage, bapolémique ezocircule autour de Mbilia Bel na Cindy Le Cœur. C'est deux époques différentes, c'est deux personnes différentes. Baza même période te, baza même époque te. Mama, Cindy Le Cœur aza déjà jeune, auti obanda carrière ne kala mingi te, aévolue aux côtés de Koffi Olomide. Azala interprète, azala compositrice, azala qui que ce soit, aza chanteuse certifiée, elle chante, elle évolue aux côtés de Koffi Olomide. Mpo na nini bacomparaison sur Maman Mbilia Bel, une dame qui a déjà fait sa carrière, une chanteuse que mokili mobimba eyebi, mokili mobimba eapprouva, mokili mobimba endima, mokili mobimba esala d'elle une légende congolaise, chanteuse congolaise? Elle est certifiée. Pourquoi comparer ces deux personnes? Et moi, ce que je trouve ça dommage et un peu stupide, Maman Mbilia Bel, ozali maman ya ba génération bazolanda yo. Je pense que beaucoup de personnes se sont inspirées aussi de toi. Donc bapose aux questions entre yo na Cindy, olobi bocompare nga te avec aucune chanteuse ya Congo. Nga nasala plus de palmarès. En fait, j'ai vu une vidéo où elle se défendait, elle disait que nga nayemba plus de 200 répertoires. Moi, je trouve que c'est dommage parce que en tant que maman, il fallait justement akota na piège ya bajournaliste te. Fallait alobaka Mbilia Bel aza Mbilia Bel, Cindy Le Cœur aza Cindy Le Cœur. Cindy Le Cœur aza nouvelle génération, azosala mpe makambo na ye ya génération oyo, azoliningisa mpe mokili na génération na ye. Toza deux époques différentes, toza deux temps différentes, mais toza kaka na style ya rumba congolaise, mais chacun évolue dans son temps. Donc moi nazoyemba kitoko, moi nazosala mosala na ya bien. Je pense qu'en disant ça, elle allait faire taire les journalistes. Le fait qu'elle s'est un peu justifiée, je pense que c'est encore mis beaucoup de polémique là-dessus. Donc, je vois que les gens bazo comparer, même sur les tenues. Namoni tenue ya mama si alataki na ING Arena, batie susu tenue mwa mama Mbilia Bel, na ba kobina, ça n'a rien à voir. Même ça na ba commentaire, qu'est-ce que vous en pensez? Et puis, en ce moment, namoni mama Mbilia Bel azo traverser situation moko très difficile suite à un accident na ye. Mama Mbilia Bel, j'espère que kobika, Nzambe azala na yo, po ozali na bafan ebele na monde entier, bazelaka yo omata na piste, bayokaka toujours bamusike na yo, osala tellement ebele na musique congolaise. Maman Mbilia Bel, vous êtes une légende, vous avez rien à prouver. Voilà, il suffit juste qu'on entende ba son neti ba Nairobi, on se replonge dans les années à l'époque quoi, de nos mamans, de nos tantines. Franchement, Maman Mbilia Bel, ozali classé autant que ba Whitney Houston, sauf que ba Whitney Houston baza na Amérique, biso mpe ba mama Mbilia Bel, ba Abeti Masikini, ba mama Pongolov baza na Congo. Donc vous êtes vraiment des personnes oyo peut-être na mokili boza divs te mpo bobotama na batalent oyo Nzambe apesaki bino. En tout cas, Mama Mbilia Bel, merci pour ces belles mélodies. Et sincèrement, ce n'est pas la peine de comparer une chanteuse qui a fait déjà plus de 30 ans de carrière avec une qui vient de commencer. C'est vraiment un peu pathétique. Même ça, commentaire, qu'est-ce que vous en pensez, Maman Mbilia Bel? Franchement, obika bien. Voilà, Nzambe abatela yo. J'espère que osala baconcert na yo et tokoyoka susu ba Nairobi, ba Kenya, ba toutes ces musiques là. Je dis à bientôt. Ezali Muna numéro 1, chaîne oyo tolobelaka masolo ya vie.